Actualité dominée par la disparition de papa Nabiso Guimario au Yabela qui pendant Tamulaï, les lois à discuter, à Koufi à son âme, et la spéculation côté Taramo et Belé, les lois prophète Babimi. Et qu'est-ce qui fait que non, le bas commandé Bakou famille, il y a un Kende. Il y a un Sodome et Gomorrhe. Il y a un système Sodome et Gomorrhe. Quand tu es théâtre, bon, bah comédien. Bah me foutu, bah bon, côté là, tu es dans famille, bah tout. Tu n'as pas pépé, bah ils ont qui est bien té. Tout le monde a besoin de qui m'a eu à Koufi, tu as dit on a lobby, tu l'as dit papa, mais vous en avez mis sur mon lit, est-ce qu'il y a Koufi dans malade, mais c'est normal. C'est normal, tu es en foutu ma famille, il y a groupe théâtral. Viens vraiment. Na senga gibaya ava kufa na take na kanga esprit wana mais batala ki agi na ngai oko po na senga gibango te baboya ki ilelo wapi mais na yebisi bango ta nzana na bakozo limero na ngai batu nyoso babomi même na ngambo famille na bango na famille muyombe gauche pe bakotaki na makambo ngo ozo affirmer famille muyombe na chep numéro ti famille na ina biyete na bina famille na ya théâtral est-ce que na pesi numéro na bangi mutu kasi famille na ye mutu nyoso ko meka ngana kolanda kotake bato wana une semaine bango nyonso baokende bon nga mettre faka pentacle na lika bana émission internet te na lika na ba télé oyo ya Congo et ba frère na biso soki na liki na internet boye po moni makambo oyo internet eza mo robeba to bimi ebele to ba mettre to bimi ebele ya bandenge na ndenge na ba basala boulot bazo pesa ba retour bazo bebisa msala bato bazo belisa maboma to bazo trahir bato yango moniki na liki na télé pona ko soigner ba potagnon so ya bato babebisaki ba bazui bandeko bazui ba retour ba boma na ba porte-monnaie pe ba multiplication yango mabinga mettre faka pentacle veut dire kamuna salaka esimbaka erataka te bona salaka magie blanc magie noire magie rouge pe na za pona tamboli ba kilche belé na tamboli ba science belé pe na tamboli ba classe belé pour na 8 ans bandara ile bomu na za jandoki so moniki na bima nango na kolisa ngo boye po eza déjà dans nanga mais mutu po ibako mes collègues loko euta awa na Congo comme na poto foza ndoki po ndoki nde ya pombwaka ata na ndenga mystique na koya ko tikelo loko na yo za na Paris nga na za na katia RDC mais ne ko tikelo pe loko na yo pe ozui pe guérison na makamu na yo bazolela po ba porter monnaie ouais bato batembe dona bato baza maladi ko bambasu ba paralysé hein ba maladie andeke coronavirus ba sida na coronavirus ouais coronavirus faiblesse sexuelle nyonso wana ezado ki maladie o nyonso za na mystique ba simbi na maboko ya mutu oga monike bazo takenga na kubeta ngo po batu bayaka na nga basepelaka kaka do bato vraiment presque bazate côté na ngai na sala ka pe makambo e o ezomona na bakonzi ba autorité mnene na simbaka bango ndenge moko tuzomona boye pour naissance à porte-monnaie na multiplication bato musu bazo kukango te pourquoi bayebi terrorisme pratique nango bazo yebate bazo sala ngo biezo pesa ba retour ba musu tuzo simba nango pete ngai boye musala wana nga fana tika libela ngai élection fona sala kaka nga tiaza boye nga ministre batusha ngai te tiaza boye nga fo président linga ngai isa ba plier basala ga nga promotion musala balongola nga na mata na zonga suna musala kutu komeka note ozo ngaba fo le biloko wana mafande eza biloko mwana ba Congo miniti ezopela esprit wana ezosala vraiment makazi topesa ba pasteur ba mouchoir ba magorodo babimisa ba libumba mbisi ba Thomson kasi vanga nga fobi kolati ba pasteur pele kana ouais ba ya rebelle ba ya leti nanya baze belle so ndo tanga mabe soko moni esprit on pesa mutombo base wana nga zaina bala arrêter na tongina nte l'espoir ko bimisa magorodo na pesa yango na faveur VJC katanga na maître wareka yom to pesa pasteur nga na pesa Léopold Muto ouais na pesa ba vie wana tu affirmes que ma pasteur Léopold Muto manero ça ko pesa magorodo zaki ba numéro siko ligoro de sa bonzambe même yo vraiment za chrétien ndengeni ligoro de sa bonzambe parce que yo mona j'ai ça bimisa muto ligoro do Jésus est magicien ça le spectacle bimisa ba Thomson oyo magicien wana siko wana za kisi to za bonzambe mais kolo lo ba to sala ko leka to leka na ko ndima na ba prière na ko bimisa loko te so bimisa loko comme magie le sambo za la prière na salon de délivrance faut zondo to ne na mo faut zo na molina na esprit o loto ndoto na bimi na prison na sali boye bakanga kinga wana nde bonzambe yango wana mais so comme déjà bimisa loko ba bimisa puku ba bimisa nika c'est comme magie to ya ko lukanga lukinga na benga ka mutu te oya ko lukanga pete je mafu ngai za musala na salaka
Ce que vous avez fait, bien, vous expliquer ça bien. Ce que vous avez bien, vous expliquer ça bien. Et ça, quand vous avez fonction, il y a un pourtant, dans la bakonzi, mon tout est atteint. Suivez Amadia TV. Amadia TV est une chaîne d'actualité générale. Vous aurez sur Amadia TV politique, économie, société, philanthropie, culture. Soyez branchés, c'est une chaîne de haut niveau pour vous informer de la manière très respectueuse et en suivant des normes journalistiques. Abonnez-vous massivement sur votre chaîne YouTube Amadia TV. Voilà, bonjour tout le monde, bonjour chers internautes, vous qui me suivez sur Amadia Télévision, c'est bien moi, votre Kevin Mohamed Zaidi. Ça a toujours été un réel plaisir pour moi de savoir, vous êtes tellement nombreux, vous avez confiance et fidélité. Merci à mes fidèles partenaires, merci à mon sponsor égal qui est Jésus-Christ de Nazareth, tu as fait ma casse et fidélité et surtout Ngouya, Telema, Salam Salam, merci à tous ceux-là qui nous soutiennent de loin de près. Merci à notre boss Junior Amadia depuis quelque part. Merci à madame Amanda la Duchesse et sans oublier Cordon Steve Kambanga et Nabosa Narati Starly Lima et Bandeko Nyonso Basala Musala pour que bon mon abailema kitoko pour mon qualité à Musala kitoko. Aujourd'hui on est là, on est avec un messier, je crois bien tu reçois tant qu'on découvrir ensemble Nabino. Déjà nous avons pressenti on dirait monsieur aux ana pifo makasi aux ana ngwasma parce que aye ko pesa makam par rapport ya Musala ya Salaka et je crois ba propos na épée serait ko choquer Bandeko Musu je crois Nabiso Nabino tu découvrir ensemble parce que actualité est dominée par la disparition de papa Nabiso Guimario au Yabela qui pendant Tamulaï les lois azali à couper à son âme et la spéculation côté à moi belé le prophète babimi avec baye il faut pas la mousser bembe je crois na maman chaque copé zala qui bon prophète Ezekiel abimaki tout repé est-ce que maramba bongo se reproduire donc point d'interrogation to la nyonso wana parce que jusqu'à présent famille na fandité famille artistique famille biologique na fandité tozara wana na minto tolela na mutu parce que mutu akei aza bébé aza mukolo il faut te payer ça na moi temps donc on a ndenge moi ya bongo mais sans plus tarder na kota déjà na bien lisolo nanga na un invité nanga wa maître Faka Pentacle bonne santé bien nanga santé vraiment normal santé ça bien bonne activité mademoiselle oui kende non bien OK kende ma bien. Je crois que c'est pour une première fois où les cas à match à télévision. Je crois au les qui dans la chaîne Mwamingi bande copé. Je crois qu'on a pu besoin de temps pour découvrir mais déjà ba internet na biso ba fidèle ba na biso besoin de découvrir mettre Faka Pentacle aux anani au sala nini et puis message nyomeli. Bon, on va mettre Faka Pentacle dans les gravement dans émission internet était dans les grands ba télé au ya Congo et ba frère na biso. Bon ce qui est dans internet ci boye pour mon makambo ou internet ils ont beba to bimi belé trop ba mettre to bimi belé ya bandenge na ndenge na ba sala boulot bazo pesa ba retour bazo bebisa msala bato bazo belisa maboma to bazo trahir bato yango moni ki na leki na télé pour na ko soigner ba potanyo so ya bato ba bebisa ki ba bazo bandeko bazo ba retour ba boma na ba porte-monnaie pe ba multiplication yango ba binga mettre Faka Pentacle veut dire kamuna sala ka esimbaka iratakati. Maître Faka Pentacle à sala amsala iratarate oza maître spirituel oza moto utina bokoko médecine traditionnelle to oza nani bon sala magie blanc magie noire magie rouge pe naza pour na tamboli ba kilche belé na tamboli ba science belé pe na tamboli ba place belé pour na 8 ans bandana libumu naza jandoki koko pesa ngi ndoki bandana libumu ozo ndimo zandoki ouais bandana libumu naza ndoki do so moni ki na bima nango na kolisa ngo boye po eza déjà don nanga mais moto po ibako mes collègues loko euta awa na Congo comme na poto foza ndoki po ndoki nde apombwaka ata na ndenga mystique na koya kotikela loko na yo za na Paris nga na za na katia RDC mais na ko tikela pe loko na yo pe ozui pe guérison na makamu na yo donc yango moni ali kana chaîne oyo na plaire makasi po bato balanda surtout bato yo bazolela po ba porter monnaie ouais bato batembe dona bato bazala maladi ko ba mbasu ba paralysé hein ba maladie andeke coronavirus ba sida na coronavirus ouais coronavirus faiblesse sexuelle nyonso wana eza donc maladie o nyonso eza na mystique ba simbi na maboko ya mutu oga monike bazo takenga na kubeta ngo
Mais attends un peu, au lobby, on a maladie mystique, mais au tchèque, coronavirus, on a peur à moins mystique. Les maladies mystiques, ils ont punition, ils ont karma, ceux qui sont faibles, ils ont ils ont karma tout le foot. La punition, maladie, ils ont punition. Ouais, ceux qui peuvent prier, ils ont aussi la spiritualité, la négativité, la positivité. Pour que ça soit mon tout faux, il y a un peu de makamo, bonnet, il y a un peu de 2011, bongi sanga ipé, basala nga ba prière na bikapé, na bakisa sou mayele pour place où on a connaissance des agues na fanda pe na ba femme de nuit banzoto do yango so moni mutu aza na femme de nuit mari de nuit na kolongole yango liandi ponga mona yebi ndenge esalaka na ndenge ekomaka na suka po esila ndenge moko pe liboma bako memela ngai na salisi ye do normal na kozwa guérison na makambo na zoluka. Est-ce qu'on est aux arbres bandi musala depuis quand on a neni bonga vraiment tant connaissance eko comme en 2006 hein 2006 connaissance ya qui vraiment na banda ko travailler ba 2011 ko travailler ba vitesse bongo donc et ya robeta mais pour maîtriser bona ba 12 wana dans zwa ki j'ai ti le lopi na zo tongela ngo ti le na sombela makambo ebele pour batu bayaka na nga ba sepelaka kaka donc batu vraiment presque bazate côté na ngai quelque soit muto yambaka makambo na biso ezanzambe pour atata osala la science qui sata bukoko boye mais muto ndimaka prière ezanzambe mais na sala ka pe makambo et oyo ezomona na bakonzi ba autorité munene na simbaka bango donc baza vraiment pour ngai tala na sala fondation na agi na nga boye fondation comme faka okomona ba vidéo na kopesa o lakisa bango balancer fondation faka pentacle au sala comme ça je cause pesa bande ko solution de mo kozolo bawana oza pena doué na matière nini poto mona bande ko msunga za fort na matière ya porte-monnaie magique na za fort na matière ya kobota yosko za doué mingi na matière nini ngo na tangi mingi to na randi ba science to na kena bukoko na pratiquer bande makela bane maboka bazinga diangola bakipa vita bachino bakongo chino mbengumbe ngutini masuwa ba Philippe Mbumba ba papa padi na travers ba biloko wana bukoko vraiment oya solo ya veri po bukoko monsieur comme vraiment makila mais na travers vraiment oyo traditionnel oya bukoko na biso ba Belgique ba yiba biso mais père moko doki wana oya salsa inga na mbazangongo wana yenda la kisanga ba mayele wana doki ba musu basala ka bukoko mi basala kindoki po zoka comme exemple mutu azangunza tango zakine ngunza te omoni kaka jeune ne tinga tango komi ngunza akomozo PV talaka bango mingi atazala ki so mona komi salité enjo de place eloko nzambe fandi salité ekotaka te po nzambe lingaka salité te ozo comprendre parce que science wana eza na ngombe ba belge ba yiba yango po kuta mona Congo fwe kimbangu fwe ne makela fwe ki pavita eza mo passe de faut tambola vraiment mais ezali na Congo eza mbaza ebelete ndenge moko tsozo mona boye pour naissance ya porte-monnaie na multiplication bato musu bazo kokango te pourquoi bayebi théorie mais pratique nango bazo yebate bazo sala ngo biezo pesa ba retour ba musu tezo simba nango pété on se comprend yango wana ke maître nyo sote zo likana TV za maître vraiment mais place on dirait na habité ndinga na comprendre mabe au lobby bande ko musu baza bangunza ko mona ka komi ngunza komi ko so mulimo et puis akomi ba mentalité parle on dirait au tche ba on dirait moi libanda ma solo nyo on dirait bondo ki pesa na kasi yo bisio ba jini yango basalelaka ba jini yango bazana décence ngana tambula suti na côté islam na tambula ba mso mona ko to côté jaba on njoto to côté se chama yushini ya kayu ya kayumi on se comprend jini oyo za nzambe akofana njoto mutu te voka fana baki obe fana cheneti poni so fani na njoto eza temple ya seigneur même biso to sala makambo to fana chaka esprit pa fana cheneti pa fana singa oko po so côté se genre njoto comme porter ozo vibrer au monde ramuto bongo so talier au monde jeune na biso na côté islam ça qui soin mais banda comme musulman comme salité poni ni ko porter tant ozo porter jean il faut yeba ndenge ba jin donc esprit moko boye donc l'esprit de mort pour tout musozo ko sanga na za jaba njoni jaba utepo eloko eza esprit ya nzambe ko kota nzoto mutu te ozolanda yango mona ka connaissance science batanga yango faut maîtriser yango quelque soit ya biso ya makila po papa na biso za mutu monde nchembi ba église abondia Congo bango nde baza vraiment ba cadre ya la kisanga nde ba betaka ndika je me suis obenga mene émission na ko accepter ndika koto na ko beta ngote po esa la boye boye mais na ko démontrer bino kaka pour bon matin na ko démontrer bino kaka ta deuxième émission na frère na yo asenga nga émission Steve donc na ko luka na betango et vraiment est-ce qu'on ndenge bo sala comme sala boye tant bo pesa ba porte-monnaie magique ba blonyo so bon ba inconvénients à la inconvénients ali soki eza ya makila muto za mbongo te akoya na ngai na opesa porte-monnaie ya makila akosombaka matériel ya pamba mais akopesa biso mbongo te wana eza inconvénient bango na esprit nde bakosola mais muto za mbongo na ye wana eza problème te donc soki mutazana elo te on esenga makila wana esenga makila kutu yango fo copie po yango epesa ba mbongo to tonga boye
yango nde ezalaka vraiment pourcentage mpo yango ebimisaka ba 10 000 ti likolo. Mais oyo wana ekosomba ebimisaka ba $1000 ba 5000 ya pasi lobaki moto wana azala patron atumba vraiment mbongo ebele mpo azwa eloko na ye ebimisami ba $1000 ba 500 okoprendre siko mpo yo otonga nango eza mo pasi mais moto ayaka na shirki na ye nazoluka makila na teka wana eza problème te eza nango tekaka mpe makila koteka moto makila yango wana ti so oteki moto babenga yango terme makila osopisi makila ti yango nde obomi ti yango wana bato bakoboma yango wana siko ntongo wana eza kupona mbongo ebongo siko bandeko baza na problème ya kobota bacondition mpe ezalaka wana kobota siko ezalaka spiritualité wana tokotaka siko na positivité bon nzambe vraiment otangeli moto bacycle mpe ozotangela moto bavexe coranique mpe na biloko bokoko ata aza na mosika na kotindela yango na chambre na ye natindikeli ye yango ya kotindikela ye moko na bitya boye base somba parfum tel sala boye poudre vake sala boye ka partir mosika ke tya boye mpe akomona yango soki mpe aza ne awa na congo wana na komema ye place na ngai nasalisaka na kisensu bato ya maboma natya bango kuna bato bambasu natya bango kuna nabengisa mama bato na mboka nasangisa mama connaissance ke vie oyo asalaka boye ye alongola maladi boye epesaka su fox yango moni korate na ngai eza mopasi yango nalikaka na ngai bachaîne oyo ya bafrère na yo ya télévision sikoyo mwana ntango yango eza te mpo oyo mpeza chaîne mpona bapublicité mais nalikaka na 5 chaîne na kini ale koyeba science eza moto nyonso te ya bariske ezalaka te to bopesaka bana wana keno omona mwana yango akomi nta mosumu adeleka omona mwana yango makikuluna bazalaka mpena bana mono bautaka na nzela moko ya malamu wana bana nini banu bopesaka bandeko basangaka mapoma mwana ezaka parfois moto mosusu akangamaki ndoki nde ezobloke ye siko ntango tokotake moto wana ablokaka ye tofongoli nzela kasi ye mama moko abotiti ozo comprendre mpo ezaka bataki nyonso ezaka freinage parfois moto moko ayokela koketo okota libala ya kitoko mais sikoyo ngenge eza te kobota eza te totalaka nanu avant tosala moto likambo apesa mbongo na ye totindaka nanu mbongo ya voyance batali ye na betele cérémonie yango vrai marabu fo abikola yo otindi foto na kombono na bikoli yo nayebi makambo na yo te me nalobi yango na mpo koto tokoti ebele vraiment na internet toza ebele mais topesa message kuna bandeko baolanda biso est ce que mosala mpa na yo mpona kosala mosala ezalaka fo futa nano mbongo liboso to ezalaka keno ofuti nano eloko moko to osomi biloko ya mosala mpe osala te matériel eza normal ngai nakosomba biloko matériel te so balibisoma matériel ya biloko na yo bafo bougie bafo boyeboye fo somba ngai nakosombela yo te ngai nasalisa yo nasuka nde okofuta ngai bongo apesi ngai ngai mona tushaka te opesi ngai ezala bongo batema mona presse ete yo somba matériel na yo nasalisa yo na nyonso ozoluka ngai boyeboye mosala wana ngai fona tika libela ngai élection fona azala kaka ngai tia za boye ngai ministre batushaka ngai te tia za boye ngai fo président alingaka ngai eza bapriere basalaka promotion na mosala balongola ye ngai na mata nazonga so na mosala kutu komekano te ozwa ngaba fwa do biloko wana eza biloko mona bakongo miniti ezopela baesprit wana ezosala vraimen makasi docteur moko alobaka ngamafu wana mpe ezali eza biloko chef coutumier donc wana eza secret na biso bakongo mpo nga eza moto ya kongo mingi de biloko moko ekataka te kua quand même traduction ezalaka oyeba esprit eza esprit moko bonga bafwa donc ye vraimen azoboma nyonso ya mabe eloko nini bakosala mpo makodifférencie bato baosala mosala malamu nde bosalaka mosala baosala mosala malamu mpo bandeko bazalaki mpe desimo mingi wana yebiso yango eza kaka kobikola moto papa maître yo ngosala ngai likambo kasi boye natindele photo mekana ngotala ngai teste mobimba yango wana so yo omonike ye moko tozanganga soko kobikola te bongo mabambongo akosala yango nayebi te moto soko kobikola yo te opesi nga photo na yo nasali yo na voyance yo yango wana fo yeba motu ya maître bato mosusu na internet lusu soko omonika spectacle ya mbongo miso epeli ye netike ekoma ye mbala moko donc tv na telefone enge toboka yango bazoki ekutana na makambo ebele bametre mosusu baza bango bametre mais siko toza ebele bafantier bakontinue trop na makambo oyo bazwi bapratique ya kisi ya moke amaîtrise nanu te azolingaka lusu mpo asemba ndako atonga nde bato nyonso bazotonga faut kopesa basino oyo tokoyeba kodifferencie bango eloko moko boye sino eza te bango nyonso baza bamarabu eloko mo azobiso bango nyonso baza bamarabu bakolimbwisa eloko mais sikoyo kosala pratique yango wana apesi bango nasungi bango bopesaka mpe bandeko mosusu fo nganga azalaka na kobikola mpo biso topesaka bangunja babiloko wana bikolaka topesaka bapaster bamouchoir bamagorodo babimisaka malibumba mbisi batomson kasi fo nganga fo bikola ti bapaster mpe aleka na nzela oyo bayaka ebele baza ebele so ndotanga mabe soko omoni esprit oyo napesa motombo basei wana nga nzali na balare te natongi nanu te bespa kobimisa magorodo napesa ye yango na faveur ya vgc katanga na maître wareka yo moto opesa paster nga napesa léopold muto napesa bavie wana
oyo ba magicien makasi na po bango baza patron so tuni jise katanga patron so tuni mutombo maître wareka patron ngala utaki na ngona ki santu a partir mbanza ngona zu yango ki santu na ye na luki recherche wana mona pesa ngo muto ezate ba fie wana ba kosa ngai ba pesa ngambongo mukeme fie wana pesa ngo ba camion nga siko na so ko spectacle na so eloko te yango peto so la so vie wana te c'était de tenter de vie wana yo pesa ba mususu ba commission ba pesa mususu ba teki na mona ngai vie mais siko ngai mona loba taka ba niveau ba se wana za makolo na so tonga na tiboete ba niveau wana za makolo ba se wana vitesse yena nte so na usani ba ko fina nga peti apesa na biso ka eloko to kabola apesa ka 3000 boye nzoka nda apesa ba camion na ndako pona eloko wana ko Olivier Mbongo. Tu affirmes que ma pasteur de muto manero ça comme ça magoro de zaki bani si ko ligoro de ça bon Nzambe même yo vraiment ça chrétien ndengeni ligoro de ça bon Nzambe parce que yo mona j'ai ça biso muto ligoro do Jésus te magicien ça spectacle bimisa ba Thomson o magicien wana si ko wana za kisi to ça bon Nzambe mais ko lo ba to sala ko leka to ko leka na ko ndima na ba prière na ko bimisa loko te so bimisa loko comme magie. Le sambo ezala ka prier na salon de défense faut zo ndoto nde na moni faut zo na molina na esprit o lotaki ndoto na bimi na prison na sali boye bakangaki ngai wana nde bo Nzambe yango wana mais so comme déjà bimission loko ba bimission puku ba bimission nika c'est comme magie ah ta chrétien voilà donc non rapidement parce que wana za passer le pour muto mondo tangi bon olobi ke non numéro les aki bo bondoki to loba eza bondoki yango pesa bango bakisi wana batontsaka ba église wana uta biso mais ko ngai c'est wana blé mwana muke babetinga mbata balio numéro so la kasula ba fe wana te ndena koma ko tonga boye na baki na ko tonga na ko pela ata bino bosalinga eloko ngazo pesa ka bino ngeno kosaka batu bolia bango mbongo ke loko na bino moko oya bango eza bango te eloko wana eza ngai ba prophétie wana eza biloko na biso ya mboka na biso butu so tuni so ko église bango nja ko yebisa yo ponga za mwana mwana chemi quand même na pratique mingi na côté tina makari beaucoup bi jusqu'à gay shika inga na yebi ba connaissance na kena islam na tangi fatia bismillah wa kima kina hamda rabbil alamin na kima ki maliki ya umidin iyaka na budu ya na stain irina swatu al mustaqim siratu al azam talarim rahil mawdu alayhi wala dolim na kena bukoko na kena gadi d'Algérie na kena rose pois na sali recherche mais na moni bukoko zaka pouvoir ezo peser ozo comprendre mystique ezana bukoko biloko no so mona bato basala minute ba comédien banani boisa bukoko parce que bakoti pe bukoko mbe comme boma batu bakena na bukoko mo salité et comme ko boma et le ba chroniqueur na moni ba chroniqueur ba musicien ba bakoti na vie qui pede mambe bele quand c'est ça magie blanche mundele terando boma batu bomi batu kotinda mutu etika yo kezwa kisi faut coucher na mama na yo mundela moni et comme otimbi ça faut na changer ayeko boma kisi wana ayeko tchasu ko mwasi na mwasi balingana to mbali na mbali balingana veditala ka babenga ngo Sodome Gomo Nzambe kuta bomela ngo mokili siko eloko bongo na science ezaka poa koleka na mutu ateki mutu Nzambe koki olimbisa mais mutu asangani mobali na mbali Nzambe alimbisaka ete to mutu asangani mwasi na mwasi voi kisi siko eza wapi c'est que o ezema be o eza basi na basi bazolingana bana bazolingana yango bengi système Sodome Gomorrhe ko titi na théâtre so boma ba comédien ba mfuti bona bongo ko titi na titi ba nzoto ba famille ya batu tina mpepe na bango ezo eleke bien te et qu'est-ce qui fait que non le ba comédien ba kufa mingi bondi ba mokende bo eloni bongo na zo Sodome Gomorrhe yango wana olongo ba kembindo eza na ngamu ouais mbindo eza ngamu na bango ba purifier mais kala mingi te maka bongo gosila mais bino mona pema na musika bo mona pe mo pepe eza na 20 moko eza na wana eza telengana non ke fo ba lia batu mingi to te to komi ko kina suka les gens sont pas belés donc il va comme non aussi là les gens sont belés matin pour les qui tant moko boya pour muto comprendre ayeba ko luka Nzambe pour ko lubate so to sala ga boye muto ya ko luka nga lukingai na benga ga muto te ya ko luka nga pete je mafu nga eza musala nga na salaka soko yo ko luka makambo eza bien te na expliquer eza bien te soko eza bien na expliquer eza bien eza ka te fona fonction ya kana ngai pota na sala ga bakonzi muto te atinda ngai muto atinda ngo eza satana Nzambe basola déjà que petro na fois zo boulot oyo mais il y a un ami sur molimo je crois tout le monde a besoin de ce qui m'a eu à couper on a lobby tout le lit papa mais aux amis sur molimo est-ce qu'il y a couper na malade moi c'est normal n'habiter c'est normal c'est ça en ma famille il y a groupe théâtral na ombre o coach zo tambo na ba comédien o ya ba PD ba lukina ba lesbiens zo boma ba papa na bentere ba sera fait masumu makambo ezaki na ngoti na ba sera ba papa mbayo sombo wana ba lobaka donc ba makambo ezalaki te mais tout le monde temps o mutu nyoso komi comédien pour na ba sentiment bakomi luka ba shirki ba muso luka shirki te ba muso zo lika makambo ebele yango sto ko bo matin o muso zo ya comédie ba nzele ba joba luka ngai ba muso zo ya ba nzele ba luka ngai yango sto ko bo magie et côté sisco impurité
na kati ya gupi vie wana vraiment nasengaki baya ava kufa natake nakanga esprit wana mais batalaki age na ngai nzo bisa ngo spiritualité na age te mutu somo ni bunene mawa beaucoup tane bo ko kima yo waza vraiment rabouté okopona omo nega munene omo na fiance ba chaînette ba nini yango te musala okopona nasengaki bango te baboyaki ilelo wapi mais na yebisi bango ta ezana bako zo numéro na plus 243 89 017 82 32 89 017 82 32 batu nyonso babomi même na ngambo famille na bango na famille muyombe gauche pe bakotaki na makambo bango ozo affirmer famille muyombe na chep numéro ti famille na ina na biyete na bina famille na ya théâtrale est-ce que na pesi numéro na bangi mutu kasi famille na ye mutu nyonso ko meka ngana ko na ko take batu wana une semaine bango nyonso ba okende ozongela okende na molimo o nyonso kote ni makambo na ye yango na pesi famille babenga ngana na sala système maki mo bona chaka na cercueil. OK deux numéro rapidement plus 243 89 017 82 32 89 017 82 32 na sala système maki mo na litungulu on point na changa na cercueil tana changa na cercueil na ko fina na litungulu mo litungulu ndenge swaka on point maki ndenge polaka mutu na kufina nteme comme pola maya miso comme bimaye comme swai ale sima mikolo akoya kolanda une semaine style wana nazongo mingi na kisantu nazongo mona kisantu to betango déjà na 3 days aw so na bete loko wana ti balie mutu so bo pesinga bo bengi ngai na bete loko wana za facile so ba bengi nga na kosala loko ngo to signer papier okopona na ba jour na pesi bo pesa na mbongo te mais to signer papier bo tala siko banani ba kolanda ba omona batala kaka tete biso to sa bato nzambe to kosala mabete te to kosala mabete rien. Il faut que ça m'appelle dans ma baie pour placer que blocage. Asa na prison pour babomi. Afa tambola. Akene sengote asa na timu tono tambola baba. Anoke na place mo bambiance so tambola timu kone kokoka. Sur fois ça na lieu de repos mais ça na lieu de repoter. Ali faut attaquer mutu na bakufa so bato na bakufi bangonde bakobenda na po basamba. Po ezaka na ndenge moko leta pe azalaka so mutu afundi au plein. Il faut mona na po bosamba. So ki plein mona ntese bosamba. Est-ce que ça là bosamba na faut plaigner même quand faut que ça plaigner pour beaucoup qui osamba d'ailleurs que pour défendre auto que prison to longo si quand on tiki mutu na spiritualité comme ka tengana akoma neka ko tambola parfois tikali na 30 ans parfois 40 ans ti ekoka obi bato na bakufi nde bakosamba maman mais ils ont bande komi balanda théâtre ni bazo accuser mo me gauche ba que non azana simali wa na ebite mino bata molimo so ba lobi kati ya moyombe gauche ko zala yete me na kati na ye bon faut ye kaka afunda mingi papa le utabala ko loba mingi azana ngakisa makasi te ezana oyete me kati na ye ngakisa makasi te bazana kisa azana kisi na ye me kati na ye te vraiment tout na biso na suka je crois question suka yango lelo mboka na biso je crois bino mona mampe na molimo mboka na biso pe lelo ba jeune ba mipesi na vie ya kwiti misusu kuluna mambe belebele za na molimo mo ba cheli kola mboka na biso to eza na okaka mopepe mo nde eza mopepe mpepe mboka eza bien te mokonzi mboka zo bongisa mboka makambo nyonso ekosila logique ezokota fo bazongisa bokoko bayeba kotiaki mbango na place na ye keke songa aza magicien mais nayebi makambo wana bayeba kotiaki mbango na place na ye po ekende bien eza siko négligence juste na place bayindo bachef vraiment mingi na bamindele bakipavita banéglige basimo padi banéglige bafilipo mbopo banéglige bapapa ntolani banéglige na basimo padi ale ozomona bakoko wana bazali kotomboka donc oti ozalaka vraiment kimia te soki bango bafandi bien te mais nde ozomoni na mboka ezoke na kobonga to eki mona kobonga po afa kobonga ezala pasi eyaka nano même soki ngosimba mbongo na batango wana omona souffrance ekoya makasi ntango ekobombarde esengo ye na nsima voilà tokomi na biso na suka je crois bandeko bazwi ntango olanda yo message nyonso kopesa na bandeko bazalaki tellement desi baleki mpa bamarabu ebele baleki spirituel bakutaki kutani na bango message nyonso kopesa na bandeko wana bazwi ntango olanda yo du début à la fin eza mabe te bamarabu bapesi bango baretour maboma baretour misala na bango nga naza tokosoigne bazala desi te mais bazala nde baegan te soki na bongiseli bango makambo na bango bayeba kotosa mpe oyo tokosigne na bango parti bayeba komema ngo ntina suka tosunganaka ekozala siko bien makasi soki tokosungana bongo ekozala bien bacondition ezalaka nini condition ezalaka kotosa pesa ye mbongo boye esala ye boye kotosa kaka
consultation ezali ndenge ni bafutaka combien osotongo bengi moto moto azana chance na ye moto mosusu multiplication ekosenga na ye mbongo ebele te ekosengela parfois likasu parfois mosusu ekosenge nguba parfois mosusu ekosenge 10 000 donc moto moto aza sikona makila ndenge famille na bango ezali ke kote oshike esimbaka te kote esimbaka te même ndenge ata moto asombi pour témoigner multiplication ezaka moto faut esimbaka pe reveni na elo mo olobaki obi oza na fondation na yo fondation Faka fondation Faka ndongo zora bana wana zora bango charge bongo ezaka na profit moko te likolo ya bana wana bwa na bénéfice moko te eza bénéfice te ezaka bolamu hein ebendelanga makampo nange simba ke ratakati yango na vraiment na ndenge ya spiritualité te na ndenge bete zo matchaka pouvoir na ngai ko kabeza bien kuza bande comme suma ta muso atika yi mwana kuna so ati ayoka réaliser mwana zaka na fondation kuna meta muso abangi lelo ayoka ke yo moko zaka ta muso maître spirituel te rien eloko ezatenga azalaka na fondation te na sens ya nga moko nakendaka nde kotala bato bamboka mosika nazo voyager ntina bakini kokende koluka makambo partout donc partout na sens wana voilà tokomi na biso na suka je crois na bandeko balandi bainternet ya match ya télévision bakaka na tembe moko nayebisa oyokaa mpena basaint thomas nde bango yeyo donc awa soko olobi likambo fo bamona likambo wana je crois osalaka mosala na yo mpe eza mosala oyo eza déjà il faut monaka na bilembo po eza mosala ekomimaka na maloba te il faut kosala mwa eloko moko nde ezalaka kaka no totamboli bongo toclôture nango donc voilà spectacle ezango eloko te mais ok je crois que bien pardon fongola ma poudre excusez pour la caméra hein? Oui. Ok. Donc, on a du carton, poudre. Ok. Toujours on a une parfait hein? On a parfait. Tout ça là, il y a Pantalon, non? Moindra. Ok. Pas pour là. Non, pas pour là. Liboum. T'es liboum. Ah. T'as eu mon liboum comme ça. Ok. Est-ce que c'est au tigre là maintenant? On l'a mis quoi? Tiens, écoute, les gens ils sont pour expliquer côté l'autre. Nous devons famille bateau. Voilà. T'as bien tout faux, t'as bien tout faux. Au secours de bataille. Nzambe to fonga kafisa choni ngo kafisa choni Ok. Ok. On pigeon. Pigeon noir. Et puis il y a 4 heures. Je me suis quitté. Il y a un spectacle qui est là. Voilà. Kakambo on a un bon tout le monde a un bon numéro. Tout le monde a un bon numéro. Il y a un coup faté. Tu as les heures au coup faté. Ok.
Yé. Aussi mbaté. Donc ouais ça le yo mo ici. Faut aussi mba. Alpine, ça la maîtrise, ça la maîtrise. OK. Fana na okasi. Voilà donc vous avez pigeon yo ici. Est-ce que vous avez carton ezalaki vide et puis bakati caméra non bakati caméra te élément yango kitenzi na popola to popola kité opombola ki nyonso merci pigeon est noir yende elembo ya lumière OK pigeon est-ce que bandeko baza musika ndeti bandeko baza na poto ba vivre à l'étranger bakoyi pe kobenga yo ke na osali ba musika musala partie ya musika mbona yebisaki yo kota na chambre na lobaki yango bato bazolanda awa kota na chambre sombelanga bassin tel kanga elamba ya pembe bima na yo na chambre na pesi yo minute ya moke ntango bakota yo kuta pe eloko ndinga na bendi boye eza bapriere ka basalaka eza ngolo kwa gravité mais na bato mosusu eza grave mpo kotuna mpe motu boye osaleli yango pete akoki pete asala baspectacle mbongo mpo spectacle mbongo ezala nango bayiba yango pampamba wana ezala nango facile mais lo mo te koloba ondiri okangisa yo tobanga makambo trop lelo ondimi ke non pasteur Léopold Mutombo azwa numéro na yo obimisa magoro est-ce que yo so comprendre ngai c'est que yo comprendre te na lobi azwa ngona sima na ngai babetanga mbata babetanga nde mbata na zana kanda na bango même yi abengi ngai na koloba vérité ko numéro ezaki ngai faut futa ngai faut futa ngai mbongo kasi Tokom na suka je crois ngana osimba te yo mo fo simbelo na te ngana osimba te da yo fo simbelo na yo te tokom na suka déjà donc clôturer déjà émission donc na ngosumula ite o pigeon na yo donc yo ndoza webi makambo sala je crois bandeko ba Holanda biso bandeko ba Holanda biso numéro pour te clôturer 243 89 017 82 32 89 017 82 32 089 017 82 32 plus 243 89 017 82 32. Ouais, na ozwi ngai moko avec na pesi colonel général Elvis Mbote. Il y a père na Changu donc Nazarao. Merci beaucoup Toromi Nasuka. Je crois bien au moni pigeon et bimi na kati ya carton azana bomo ya kufate donc aza penza na bomo yi. Je crois les mains ngona aza penza na bomo ya zo bouger. Donc musala yango yo musala ya bandeko bazaki desi bandeko bazwaki mo ba problème moi mingi o ba kena bisiko pe ba décevoir ba moi mingi je crois ba numéro ko za l'afficher wana numéro peut-être ko lobama awa beaucoup vraiment numéro wana to komi na suka ya émission na biso merci à Starlima qui était derrière la caméra merci na bandeko na biso du début à la fin donc ko bandeli pena tisuka ndeka ba alpha et omega donc on biso du début à la fin merci à vous et merci à Rémi Bobwa qui était là pour assistance. Merci aussi à notre cardon qui est Steve Kambanga, Nabo Sanarate, les boss, Junior Amadja, Motema, maman Amanda la Duchesse. Merci à vous et merci à mon ami et frère Jivansi Maton, le garçon, Motema Fernay Kabedi. Et tout comme Napson Asuka, c'était ici, ça chef, cette belle émission. D'ici là, portez-vous bien. Ciao. Suivez Amadja TV. Amadja TV est une chaîne d'actualité générale. Vous aurez sur Amadja TV politique, économie, société, philanthropie, culture. Soyez branchés, c'est une chaîne de haut niveau pour vous informer de la manière très respectueuse et en suivant des normes journalistiques. Abonnez-vous massivement sur votre chaîne YouTube Amadja TV.